Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba quartier mingi ya commune ya Mongafula bazali kobika lokola bazali na kati ya capitale congolaise te mai pe courant ya kokoso se ya mabulunde ba melaka. Et comment nango normal comme la mai ya mabulu to ya nkelo en plein Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo. Kutu na bana mike somo esila po choix ezalite. Oyo awa. Ba quartier ebele ya commune ya Mongafula bazali kobika se na rythme oyo. Bilamba, nzoto, basani esukwa makase na mai oyo bozali komona bondi melangai. Kotalaka lolenge bana bakoma kobela bango mikolo nyonso basengi attention ya autorité compétente. Pambate bazali na droit ya kobika malamu lokola bakinwa nyonso. Oh souci na ngapa penza pasi ya mai. Ndeti boto mena mai ya salite. Nga mamu kobe na mai ya salite poni. Posibite oto ka mai na pompi. Ezate ya oto sa mwa libu na biso na mai. Poto zwa mwanda mai na biso. To me anawa bota na biso. Me yomota no mai biso tome sabaya zone za mai ya salite. Ya oto sengi na mawa penza bango bazali boso na biso. Bata ya biso na posi ya mai biso tome la. Na bana. Koma zos kufi makazi. Les positions de Mamoboulou, il y a un peu de temps, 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 il y a Bandeko ya ngambu oyo ya Kinshasa bazali kobika na mikakatano mingi ko ezali ko nécessité attention ya bakonzi ya l'état po ba mimona en sécurité tolobi si beaucoup yoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na quartier Selope Balima, na commune ya Makala, ba passerelle, oyo kokiki kosunga population, ya kokata bangamu mususu ezalaka te. Kin Live na contrôle pe na souci ya bana Kinshasa, tokitaki kuna. Tozali na komini ya Makala na quartier Balima bondi melangai na ngambu oya Kinshasa, population azali kobika na kokoso ya kosakana te awa komeka na okutukuluka passerelle te po okotikalaka komona yango te. Mai o bozali komona boye yango nde ekabola quartier Balima na quartier Zelo, kasi mpona kokatisa yango esengeli komata na tuyo oyo ya régie des eaux bozali komona na bilili awa mpona kokatisa. Esengeli na yo kotia lokolo malamu pamba te soki osali maseki okoki kolia mbwengi pe bana mike baseki yo. Kutu na tango ya mvula etungisaka bango makasi komona lolenge mai etondaka awa pe esika ya koleka ezalaka te. Yango bazali kotuna soki revolution ya modernite eyaka kaka mpona bakomini mosusu. Biso koto tena donc situation eza mobulu susu tango nde tozokota na baperiode bambula boye soki mbula ebeti cho oyo ezindi mwala kokati eza te. Soko lati chaussure il faut kolongola chaussure okota na mai bon soki pe bameriko tia libaya avokat ya pe na libaya wana fo pesa mbongo do nyonso wana ezotungisa biso alors toyebi te sikona mboko oyo tokovi kwendenge nini nde yango tozosenga na bango bazala te na susi ya population koto oyo bakifaka ngo te do na Makala tomona na kozeza bola moko boye nayebi te na biso bamaloba na biso ekendaka kuna soki bayokaka po oyo ndenge ebinda boye don soki bato mbula ebeti Population ya commune ya Makala bazali kotuna soki bango pe bazalaka na ville province ya Kinshasa pamba te ata tracteur ya 5 chantiers batikala komona yango na ngambo na bango te.
yango balingi bamona pe révolution modernité na ngambu na bango tulobi tibukoyoka Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Association sportive Nathan Sport ba clôture qui ba vacances en bonté. Na match final ya football au ba organisé qui na terrain type ka Kin Live tuzala ki wana. Tournoi à spécial vacances oyo ezala ki organisé na association sportive Nathan Sport. Yebaki bongo na kozala clôturé mokolo ya samedi passé et sika pi final ya munene e betamaki na terrain ya marché type ka entre sélection Mazembe pe FC Funa. Et sengeli koyeba ete tournant oyo ezalaki bongo pona tina na ko occupé ba jeune pendant ba grandes vacances et sengisaki bongo 16 équipes oyo eutaki na ebele ya ba quartier pe ba commune ya ville ya Kinshasa. Kasi na sima ba match ya ba eliminatoire ezali bongo sélection Mazembe oyo ya bana ya Barumbu pe FC Funa ya Kalamu nde bakutanaki na finale. Match oyo ezalaki makasi pamba te ba équipe nyonso mibale ezalaki déterminé pona ko arracher kanyote pe coupe oyo etiamaki na ba organisateur ya tournoi oyo ya spécial vacances. Na sima ya bomekani ya makasi ezali bongo bana ya sélection Mazembe ya komi na Barumbu nde babaki na kogane FC Funa ya komi na Kalamu na 1-0. Na sima na match oyo ba équipe nyonso oyo babaki na ko participer bayebaki na kozwa prime na bango ya participation epai na ba organisateur ya tournoi oyo oyo ekambami na madame Natasha, présidente ya association sportive Nata Sport. Ye moko apesi ba objectif oyo ezalaki bongo na kati na tournoi oyo. Bandeko ba participa ki na tournoi oyo bazanga ki pe malobate na tina na yango. Nous avons déterminé la masse de l'eau, nous avons fait de 14 points, nous avons couvert contre la tête à 43 points, et ça a mis son bien. C'est vrai, nous avons fait la fête de la tasse pour nous saluer, pour nous saluer, et nous avons fait la fête de la tasse pour nous saluer. Nous avons fait la fête de la tasse pour nous saluer, et nous avons fait la fête de la tasse pour nous saluer, et nous avons fait la fête de la tasse pour nous saluer, et nous avons fait la fête de la tasse pour nous saluer, et nous avons fait la fête. Naboye vacances ezalaki clôturé na bonde ko pe na boyokani pe esengo ya mingi po football ezalaka nango fair play olonga olonga te ezalika kalisano boyende ezalaka mbela ya molobeli ya bato. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.